Viva! Viva! Bonjour, bonjour. Bonjour. Tosolola. Nakosenga na biso nyonso tosala ba calcul parce que politique eza nde calcul. UDPS viva! Viva! Boyebi biloko ezoleka na kati ya mboka ntango Tshisekedi alobaka ke botika bango bakende bakozala bloqué quelque part mpe bakodémissionne en bloc. Bolanda maloba Tshisekedi alobaka Kabila kotikala ye moko na mwana na ye na mwasi na ye. Bakongole nyonso bazosoutenir individu wana ntango bakoprendre conscience bakotika ye moko akotikala kaka ye moko. UDPS viva! Viva! Pourquoi Tshisekedi alobaka biloko wana? Parce que bato ebele bazo comprendre te. Parce que azalaki prophète, puis azalaki politicien, azalaki power. UDPS viva! Viva! C'est-à-dire power elingi kolobani na kati ya politique. Ezali compositeur moyembi. UDPS viva! Tshisekedi na bandaki kokompose politique. Bato nyonso bazoya nde koyekola obie koyemba bavokale Tshisekedi apesaka. UDPS viva! Viva! Boza comprendre te koma bazwi kaka John Numbi. UDPS viva! Boyebi ke chef ya ba mai nyonso yetandi la République démocratique du Congo. Président na bango c'est John Numbi. Boyebi yango te? UDPS viva! Viva! Chef d'état-major ya ba mai na République démocratique du Congo ezali nani? Gedeon Kyungu. Boyebi ete? UDPS viva! Mais pourquoi John Numbi akei na Est? Pourquoi chef de l'État yebisi kaka yo kende kuna? Politique ezali eloko mosusu. UDPS viva! Pendenge baza wana pourquoi babugere na bango babeti yango mpe bakei kodécouvrir bugere ebandi na Este ekei ti na Rwanda. UDPS viva! Ni Tete Félix oyo tozolobela lelo eske bolingaki boyeba makambo wana bakongole? Tovandi na un bonhomme, l'homme sans papier. UDPS viva! Oyo bazobenga un soi-disant Kabila. L'homme sans papier, un retrait. Kamel nde moto akomisa le sase awa. Kamel akende kotangisa ye wapi? UDPS viva! Moto oyo aya, c'est un premier. Oyo abanda masaki ya tingiting makobola. UDPS viva! Pas même 2 ans pa commission licencié en droit na Fikine. Bozoyeba te pourquoi Kamela comment lettre que pourquoi j'ai choisi Kabila. Mais soki Kamela za moto na biso akoma lettre que non pourquoi j'ai refusé Kabila. Voilà. UDPS viva! Biso toza na bandoki tokoboya te mpe tokolemba te kobundisa bango jusqu'à l'infini que tozwa pouvoir na biso à totalité. UDPS viva! Nalingi nayebisa bino eloko moko bino bozomona kaka 2023 biso nde tokozala na pouvoir mais yeba ke bato tozolia na bango nzungu moko bazotravaille na butu mpona nini 2023 basangana na bato ya FCC po ete basala chef de l'état coup d'état. UDPS viva! Eske botunaka te bino bato boboyi tolobaka verité bosolo po biso tosala coalition eza coalition ya bandoki toyebaki bango te nzokande baza bandoki ya UDPS. UDPS viva! Mais tel que UDPS azwi pouvoir ya Nzambe boyeba ke meme bato oyo tozolia na bango sani moko bazalaki na main noire na kati ya bitumba ya Est. Yo
na moto à lobby que naza politicien UDPS viva. Pourquoi Tshisekedi aboya bato mosusu à lobby bokende na babase na bino UDPS viva. Vraiment ils ont fait ça kanda makasi. Pour Congolais ils ont comprendre makambo te. Lelo soki bozobenanga historien parce que ngai nalandaka Tshisekedi pe nazozwa maloba Tshisekedi alobaka nazotia yango na vision pe nazomona makambo ezokokisama. Pourquoi Tshisekedi ayebisa bato mosusu boye yo mpona soutenir yo kendo osala politike nao na Burundi UDPS viva nana ayebaka likambo yango UDPS viva parce que Tshisekedi ayebaka ke moto oyo aliaka na Kabila esika moko moto oyo azali traître. Pourquoi bapesa ye mo wana kombo wana? C'était malin. Un Rwandais UDPS viva. Est-ce que boyebi Makila abali leki anan? Boloba Makila abali leki akende ko pesa dote na ye Rwanda. Amani moto tozoli anaye. Amani moto tozoli anaye. UDPS viva. Amani moto tozoli anaye. UDPS viva. Biso ba combattant ya UDPS. Jamais tokoki kondima moto yo tozoli anaye mais tozana ye vision moko te. UDPS viva. Chef de l'État à la qui c'est état de droit na ye. Ba Indien ba Pakistanais ba kei na mbongo ba pesi chef de l'État comme enveloppe ya bonjour. Chef de l'État yebisi bango okende ko bakisela ba travailler na bino. Mbongo wana longwe ekeye pe ya mwasi oyo bazobenga ancien musicien. UDPS viva. Yango wana bazotonga bandako na Nyangwe. UDPS viva. Mais va travailler les Congolais bazolela. Biso toza na pouvoir par le pouvoir te. Mais biso toza na pouvoir pour diriger. UDPS viva. Le peuple d'A. Le peuple d'A. UDPS viva. Oya koya kobebisa pouvoir na biso. Biso tokoki ko émerger na esika moko te. Pe alongola makanisi na yeke na 2023 bako voter jamais. Parce que azali na nationalité d'autis. UDPS viva. Kanda tango zomata. Et pesa penza eloko mo parce que moto wana vraiment UDPS viva. Pourquoi lelo na kati ya Rwanda basali deuil national pendant 3 jours? UDPS viva. Deuil national na Rwanda pendant 3 jours. Oyo basali si yango mais bolobaka keno guerre ya Est eza ba Congolais bango moko. Mais deuil ekomi na Rwanda ndenge UDPS viva. Tango tozoloba na miro omoni MONUSCO bazalaki na G, bazalaki na main noire na kati ya makambo ya Congo. UDPS viva. MONUSCO atalisi boye alobi ba Congolais bozela eza guerre ya ba Congolais na ba Congolais te parce que ba Congolais babundaka bango moko te. Botala ndenge G yango ebanda kosalima babomi moto na Est ya République démocratique du Congo mais bazwe bembe na ye bakeye yango na Rwanda. UDPS viva. Sikoyo soki ezalaka MONUSCO te tolingaki toyeba bukere wana tolingaki toyeba ezina ya babombe wana. UDPS viva. Soki ezalaka MONUSCO te tolingaki toyeba 4 généraux oyo babomi wana. UDPS viva. Yango Facha alobaki boye nayebi ke MONUSCO ezokende mais bon laisser l'État au temps. UDPS viva. Ennemi na yo ya lobi akokoma mi na yo ya lelo. Ozo kanga bien.
UDPS viva. Kabila bota la Kabila te. Likambo ya Congo eza likambo ya Est. Pourquoi chef de l'État lobibo? S'il s'agit de mourir, UDPS viva. Tango balobaka ke tozo décréter guerre. Chef de l'État lobaki déjà. S'il s'agit de mourir, je vais mourir. Mais Aya Kolobake, non, je ne peux pas mourir dans un attentat quelconque. UDPS viva. Parce qu'Ayebaki que non, nakati ya Est, nezo sala ke Kabila azala makasi. Oyaki yango? UDPS viva. Est, balobi d'ici le 15. Guerre ekozala lisusu. Nayebisaki bino awa ke nzete alifaki bakataka yango wapi? Lolenge bakati misisa nyonso etikali awa. Nzete toza na posa ya kosala yo liba. Oyoki ntango nazoloba président zela nani oyebi makambo oyo tozoloba. Kabila prometa bino ke akokende na bango nyonso. Eza boye te? Kimbuta aza wapi? Kimbuta aza Kimbuta basali opération awa ti awa atikali moribo UDPS viva. Oyo aboma Congolais nyonso ayeba solo na ye ekozala nini? UDPS viva. Zela na lingi bayebisa bino oyebi UDPS viva. Mwenze Kongo ya koma wapi? UDPS viva. Ye moto alobaka tango Tshisekedi aloba ke Kabila zongisa ba Rwandais. Alobi eza te ke moto aza na morphologie ya molai seke aza Rwandais. Ba Rwandais baleye te. UDPS viva. Moto nyonso ya kota na likopa ya ba Congolais yeba ke solo na ye ezali Ozela UDPS viva. Ozala calme awa na kati ya centre bakoti na file na biso. UDPS viva. Ba Rwandais bozomona wana bokomona bango lisusu. UDPS viva. Kabila koma mbeya parce que asa kufi azoluka moto ya koboma ye. UDPS viva. Un ancien chef de l'État oyo azali responsable politicien jamais akokomba na moto te parce que ezali tete oyo bakendaka koluka conseil epai na ye. Mais lokola ayebi ke no ndenge nazali awa avant ke nakende na kasho efo baboma ngai azotambola sa casque. UDPS viva. Na mokolo akosala tono na moto. UDPS viva. Akokufa awa te azokende kokufa liba plus 243 084 13 68 561. Nasengi pardon na bana poto na lobaka keno politique tobengana na téléphone eza politique tozo sala mais oyo eza lié public eza na ba secret na biso secret d'état na oki kolobela yango awa te. Yango wana nalobaka keno politique ebenga ngai na telefone mais ezaka politique tozosala olimbisa ngai na mwa bareproche oyo bosalaki ngai vraiment nasepeli na bino badiaspora ya France, États-Unis, Angleterre ainsi de suite. Bobenga tosolola tozali na président J esika moko. Merci beaucoup. Faire parler de vous. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima Magazine apporte des solutions de communication à tout type d'entreprise, institutions ou personnalités. Notre parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication, mais aussi notre expertise, sont des atouts pour vous conseiller en proposant des solutions efficaces afin de rendre votre communication adaptée, maîtrisée, attractive et persuasive. Tout un champ des stratégies de communication. Magazine congolais d'information générale, Eshima Magazine bat au rythme de l'actualité.
impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Communiquer de manière impactante nous exige une analyse approfondie de besoins, des objectifs et des cibles. Eshima Magazine assure l'intégralité de la promotion de vos projets, de leur conception à leur réalisation. Conseil en stratégie de communication et publicité, désir de partager, ambition de convaincre. Faites-nous confiance. Nos méthodes de travail, notre rigueur, ainsi que nos compétences comme identité de support des communications font de nous le magazine de référence. Retrouvez Eshima Magazine au 4012 avenue Oia dans la commune de Kintambo à 2 minutes de magasin. Contact eshima-magazine@hotmail.com. Téléphone +243 85 11 34 444. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.